Bonjour, communauté nyonso ya RDC à Congo, ma Congolais tout partout à quatre coins du monde. Merci en tout cas à l'émission na biso, tu as toujours un problème ya ba jumelle na biso oyo. Ba jumelle ya Makiese, Roger Makiese. En tout cas, na remercier bino nyonso bozo kota la vie ya émission liboso na lekaki. Tokotaka kotaka pezo sala pe biso bien côté évoluer na likambo yango. Tolandeli penza tozoyoka ke Roger ali kopesa ba passeport ya bana te, mais ayebaka ke ata na Angola kuna ndeti nga nayebi Angola bien, natindi déjà ba enquête na Angola pa bato ya immigration Angola, natindelaki bango image ya bana wana, histoire ya bana wana. Soki ba passeport eza na Angola baokanga yango ekoya. Donc communauté na biso tolala te tolamuka, tolala te tolamuka. Ba frère na biso ya Saint-Étienne, ba sœur, ba maman, ba yaya, président na biso ya Saint-Étienne. En tout cas, merci pour l'encouragement, la makamune mizo kende. Toza na foi avec Dieu, bana ba kozonga na poto awa, ba kozonga na France, tozala na bana wana. Toza na Saint-Étienne, toza musika Saint-Étienne, mais tozo accompagner toujours ba enquête. Et nazo diriger sur pas Didier Masuki. Acte sali déjà qui ozo appuyer mingi Roger Makiese ezaki to côté. Frère Napso Vincent asala ki yango pona ke bana bazonga. To condamner Vincent. Vincent asali musala, yo ko sala ka musala, mais mon frère en tout cas au changer aux dans mukolo, mutuno sa considérer ko na bémission na yo. Tous en a souci à bana bazonga, tous en a besoin de que tout ça la Didier Makiese, Roger Makiese Mabé, tout ça la Solange Mabé, Solange a une sorcière, tu vois bien la sorcière, donc à beaucoup ça ne rien. Dans un moment on a été gagné dans le loup, kuna na bana na ye, banoki kuna bavana na mabord. Nous comprenons, il y a une histoire on a nyonso, mais tous autres mélango kaka pour ezaka média, mais bana bazonga. Donc Didier Masuki batu mingi basala masolo na nzela bana ta biso mongo tobekisa pe bana mosusu bandeko na biso, mais bandeko bingi bazo mikanda na banzela wana, mais bana wana il faut bazonga. Donc ezate ki bikambo comme na niveau l'état français to aider ndeko na biso Roger Makiese, to aider quand même azala pe na kimia nde na lobaki liboso soki bana bazongi kaka kimia kozala, le kimia wana kozala bien pona yo, zala bien pona yo pe na famille na yo. Yo le besoin mathématicien, monsieur tout autant de classe, mais mathématicien marque nini que ça va acte mon boisa pour tout. Na ba les années na tina te donc tout continue to considérer Roger Makiese. Vous avez mukolo, tout ça zo respecter yo, tout le monde va découvrir au sengo ba pardon, vous avez toujours dire. Donc mutu azaka trop dire ah pena na misala mabe. Pour moi na nzamba za mutema ya kolemba. Joa bana, pesa ba passeport. Ezala Angola, to ezala Angola ndeko, ezala na lufu. Ezala na lunda. Ezala na wish, ezala na aéroport Angola. Yebaka ke nga natindaki pena na immigration kuna pona na relation kuna. Donc bana na aéroport Angola bakotika la kobimate o baza kuna na ba passeport wana. Donc bana bakozonga penza o ka baza na kit ba jimel na tsefu ba ya. Donc na remercier mututu to la ndebe ba programme oyo to secouer groupe oyo zo aider po bana bazonga. Tout peut savoir force, tout tient la prière, banana bazonga. Sorcellerie est en malade, il faut les cas. Ce qui est la sorcellerie à solo, nzambe ayo qui bisonne toujours ça l'intervention, la prière, la banda pour la musique pembe partout, banana bakoya. Na se on a zali na mo kuna loba, ya mwana na ba dédiquer mo mbote na bateau ya bazabe musique pembe nanga, na pesi Lucas, le petit parisien Lucas Tozanaye, Pessi Bibiche, Madeleine Genda, Didier Genda, famille Genda en tout cas, famille Genda na Châteauroux, na Pessi Philippe, exotique Philippe Ezali. Wabilo Basikeye, Koti Bene Bele Ezali, na salué sous couple Passi, Vicky Pelu sous na Pessi Bambota trop, petit na Maître José, petit na Maï Aristote, na Pessi petit na Maï Tela. En tout cas, la petite na ngai tout ya kati Châteauroux na Paris na Lille, famille na Lille en tout cas, la petite ba mbote trop la petite ba famille na biso na kati Angola na Balouane na Bakin songa mbeli mon ami en tout cas oza koto la petite madame na nga Hélène Kiki la Rose
na bana ba master tout ba mote trop tous ensemble na kati ya Panama tous toujours na bino na pesi famille tout ya Paris communauté congolaise nyonso ba mbote ba master na ngai ba busy na kati ya Houston na pesi ba siko na kati ya Houston bana mai lebele na ba Japon na ba France partout na ba Belgique na pesi bino ba mbote ba wili kosi partout ba tutu Hollande nga en tout cas tout sala tout bana na bazonga na kati ya mboka oyo bana ba ezali futur biso tozokola biso totangi na ba Afrique mais toyo kosala koto makambo ezopesa sebo bango bakotanga na bango bakokola bakosala vie na bango ntango oyoka mwana na moke ya 10 ans ozoloba te nazonga na nga na poto nasala foyer na nga donc mwana aza déjà na vision moko mosika donc aza na vision azomona le présent te mais Solange wana azomona le présent excuse nga Solange yo ozamona bamakala oyeba mboka kuna na bangola oyo teki na balufu na bashikwanza bamabele soki banini nzambe apamboli oyeba poto oza na poto bana salite excuse nga nazofinga te mais nazo ba réalité tozomona na TV zongisa motema nsima mama bana bato baya okolakela mama be liboso ya nzambe. Donc en tout cas bon dimanche tout passer semaine kitoko tozela bana bazonga kala te ekosala biso bien tokoleka lisusu bokota kota au revoir.